Bonjour et bonsoir. Ça dépend ya heure oyo. Boza kolanda Dorcas Bolokoko en direct du Bolokoko officiel. Mbote mingi na baye balingaka nga. Merci beaucoup na baye baza ko soutenir Bolokoko officiel. Merci à Eliezer, bébé de la presse. Merci à toi. Merci beaucoup à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci aussi à Madiva Zengamambu depuis Irlande. Merci à toi. Pourquoi pas à Didem Piana, tonton Stemaï. Merci aussi à Joseph Kamwanga Bokulaka depuis Paris. Merci à vous. Wanezali aza partenaire numéro 1. Il y a Bolokoko officiel et puis pourquoi pas à tous les Gaulois et à Bakouk. Je vous aime tellement. Il y a trop. Likez, partagez vidéo. Bah, balinganga, bo partager, bo liker. Et voilà. Donc, qu'est-ce Bolokoko lelo yo ngana esala nazara analyste te. Nazara pe o nani nani te. Nga nayaka nde kozala ngambo ya vérité. Là où il y a la vérité, nalandi. Nalingaka lokuta te, mpo nga moni navandi, nazalaka na ngai hypocrite te. Donc oyo babengi hypocrisie, nakoka kosala yango te. Nazalaka bongo mpe nakendaka bongo. Nalingi bino mingi na maboko polele kaka nde bomoni mwana Nzambe ayebikisi te, ayebinganga te. Je vous aime tellement ya trop, tellement, tellement ya mingi. Voilà, l'actualité nous oblige. Dorcas Bolokoko aloba na yo, oloba juste lelo mpona Ferre Gola Pazuri ya le padre. Quand je dis le padre, moto ayambo, moto asepelisaka bato balingaka bamélodie ya bien, bato balingaka banzembo ya bien. Ferre Gola le padre, moto ayambo. En tout cas, mingi akoloba eza te. Papa Hervé aa moto akokontinuaka kosalaka makambo ya bien, akosalaka miziki ya bien, aza kosepelisa bafani na ye, aza kosepelisa baye balingaka ye. Bandenge nanga bayuma bavida kala oyo ayebi ka bayuma bavida, alike Gaulois ou Gauloise, like, partage vidéo, parce que bayuma bavida kala. Bomoni tere tikala naître. Donc tout le monde akomana eyanke. Jordan Kusa kuna aloba bajou bayuma bavida kala, mutu tu akomana eyanke na bato. Toyebi ke bazalaka na quartier la te, bando osala eloko te, bayuma. Mais lelo bakoma mpe bayanke, bagrode, bavimba mpe na ndenge na bango. Bandeko na nga, nayebisa bino, nga aza ngambo ya vérité. Biso tu tolandaki baémission ya Ferre Gola oyo alekaki epai ya Virginie Manganga, aleki epai ya Charlie, abandaki liboso plutôt pa Charlie Prince, après epai ya mama na biso, dame na biso tolingaki mingi, Virginie Manganga, la plus belle, la jolie. Donc moi, je l'aime tellement, Virginie Manganga, nalingaki mingi. Bambote no esika oza, mama. Na Charlie Prince également, tolinga bino nyonso mingi. D'abord, bravo, bravo, bosali mosala na bino kitoko. Eza bajournaliste tozoluka, bajournaliste baza bacomplexe te, bajournaliste bazala bacomplexe, ngai nalingi bango te. Yo journaliste mobimba oza complexe, chroniqueur ou chroniqueuse, oyambi leader moko na émission, okoka kopose leader na baquestion te. Olie bino bomanipule leader, leader akoma omanipule bino. Ça se fait où? Na mboka nini? Ezalaka a na Congo, et puis ezalaka epa leader wana. Mais eloko esepelisi nga, natali première émission oyo esika Ferre Gola alekaki epa Charlie Prince, Charlie azalaki calme. Komona Charlie azalaki na complexe ya Ferre Gola te. Komona Charlie, d'abord nayebi te nde nakoloba, nayebi te nakoutilize terme nini. Charlie azalaki na complexe ya Ferre te. Charlie apozaki toutes les questions oyo eyelaki ye, toutes les questions apozaki Ferre. Et puis plaisir esalanga ya plus parce que Ferre Gola se sentaki incapable te ya korépondre na baquestion tout Charlie abanda kopose ye. Donc Charlie abeti, Ferre mpe abeti, Charlie alobi, Ferre alobi. Donc ekendaki bongo. C'était vraiment une, donc, belle émission. Quand je dis belle émission, bravo à Charlie Prince. Baémission ya bongo nde tozolinga. Toboyi bosala baémission lokwa ba nl journaliste complexé, lokola leader akabelaki mbongo, afutelaki ndako, aliesaka ye, akoka kovanda te na plateau na ye, pose leader baquestion bato baozela, aobanga leader, aolenga leader te. Tolingi ba nl te, tona besoin ba nl te, tona besoin bato ba Charlie Prince, ba Virginie Manganga, ba Joe Wester, mon papouche que je sali. Bato toza na bango besoin bango wana, bajournaliste sans complexe. Ayambi musicien, aza calme, azotepatepa te. Yo journaliste mobimba omibenga professionnel soi disant, mais oyambi musicien moko boye, ozotepatepa, tout ça parce que musicien afutaka yo. Lelo bato bolobaka Charlie Prince na Virginie Manganga baa bana ngambo Ferre te, bazalaka na ngambo Ferre te, bazalaka nde na ngambo ya bonne musique, et puis bazalaka na ngambo ya vérité, bazalaka na ya vérité, ya musique ya bien. Eh, Charlie Prince na nani baza bongo na Virginie. Eya teke baza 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 pour Ferre. Ferre Ferre afutaka Charlie te. Ferre afutaka Virginie Manganga te. Même biso nde toza tozalaka paye par Ferre Gola te. Mais tolingaka nde vérité parce que tokosami trop na musique na biso. Leader moko basuka nde kaka te mosusu kote oyo bakosa biso ke abetaka international. O nga naza world, o nga naza boye, mosuka yango kaka na base ya baniveau ya se. Babiloko toboya nini yango wana oyo tozotelemela. Ferre afuta Charlie te, Ferre afuta nani te, bazalaki libre na baquestion na bango. Mais yo journaliste, ba journaliste boyambaka leader wana bawana ba complexe. Comment ça veut dire que bino boki osala émission, leader apesa bino ba question, boye na ba bic na ba stylo oyo bana classe. Hein? Bandeko na nga. Po banda ba faire asala émission oyo, émission pa Charlie Virginie, nasali no analyse te. Boye pa leader bo tourner émission, leader akoma ozela bino ba bic na ba papier, bopesa bango ba papier duplicateur. Bopesa bango ba nini? Leader akomela bino ba question, olie bino boye na ba question na bino, soit disant ba intello bomibengaka na presse yango. Bo ba bo ba intello te, bo mayele te. Ba classe botangi bopesa yango valeur te. Moi je suis diplômé, mais classe na nga napesa yango valeur ki diplômé na nga na. Dieu merci parce que mon papa s'est décidé nazonga na nga classe. Pona boya na nga kotanga bino nyonso boyebi. Nalingaka na nga ne mama kotanga trop te. Vérité ya mwana. Mais nga mona s'est décidé qu'il faut totanga nakolisa mayele ebele mpona ya ko expliquer ba soi-disant les gens oyo bamibengaka ba intello na kati ya YouTube oyo. Bamibengaka ba professionnel, or que baza ba professionnel te. Bino kutu nayebaka te, ata mwana soki na 4e primaire aoleka bino na bagage. Baokomela bino ba question. Bravo Virginie Manganga et Charlie Prince. Bosali mosala kitoko. Sans complexe à Ferre Gola. Ferre Gola répondre na toutes les questions. Eloko bato banda kozela Ferre Gola aza ko aza bandaki mpe korépondre bango. Toloba toloba te, bolingi to défendre Ferre te. Toloba vérité sur Ferre Gola, bolingi toloba vérité te. Pourquoi? Tozalaki na confinement ekoti. Musicien moko akobimisa ata disque apamba, ata kutu single apamba akokoka te. Ferre asepelisi ba ban ban bato balingaka musique. Abeteli biso acoustique oyo etinda bato nyonso devoir ti lelo mutu tu asalaka ndenge acoustique. Ti lelo devoir acoustique ane elongwaka nango te. Vérité. Mutu tout musicien tout abetaka acoustique nanu nayoki te du devoir acoustique kuna on dirait Ferre. En tout cas nandimi ke Ferre na kati ya nini vraiment na Wenge Musica Maison Mère, Wera azalaki ne kaka na koyeba ndeni. Wera aza lokola mokolo école. Ferre siko aza na te, Wera aza promoteur. Ferre siko aza professeur. Nandimi yango. Atangisi tout le monde, tous les musiciens. Soki kutu bato lokola ba papa na biso Redi ya Misi, batosi. Abeti mpenza ya nini acoustique atosi makasi na devoir Ferre Gola apesaki. Toye na indépendance 61 ans. Biso na Congo toa confiné, troisième vague ya corona. Ba bar ezosala te, à part ba hôtel ya bo excuse nga, hôtel ezosala nango eza gratuit. Gratuit te, mopesi mbongo okoti non. Ba hôtel kama te esala. Ferre atali non, bato bana besoin ba na mwa indépendance, hein. Bato mosusu babotama mpe jour wana. Balia ata bamela, hein. Bayoka ata musique ya Ferre, hein. Basepela ata. Olia ata bakota boîte, otiaka na télévision na otala na yo olanda yango direct. Otelemisi mama ozobina, mama atelemisi papa bazobina. Indépendance, cha cha, to en tout cas, non Ferre oza, oh, je sais pas, nakoloba ndeni, tu es le meilleur. Oza vraiment meilleur. Mutu akokani no aza te Ferre Gola, na aza clair. Mutu akokani na Ferre Gola aza te. Oza meilleur ya meilleur. Parce que bato babibengisa, babibengama ba star, bamibenga bango baza ba international, bazaka incapable ya kosomba biloko ya mike mike. Soki kutu foyer na ye moko akoka kogérer yango te. Bongo ya libanda nde bato ba libanda bakogérer ba. Mais Ferre asepelisi peuple congolais. Ferre ayoki mawa, Ferre abetaki biso concert live. Lobi biso tu tozalaki kabu na téléphone. Bon, biso toza bato ya ba TV ba YouTube te, hein. Biso bato ba tshombo. Téléphone ka toyoka, tozotala concert live. Naokenda bino malembe. Tozotala concert à live na télévision. Na batelefone, bato ya poto botala batelévision. Bon séjour au Congo, hein? Ah, Charlie Kunga, Chalamama. Balobi motema bato ya Papi Mbala, Charlie Kunga, mwasi ya pembe. Ah, mama, naokoma le roi yo kala te, ma Charlie. Bongama. Donc apena koma nde roi yo. Charlie Kunga, balobi wana motema ya Papi Mbala. Charlie Kunga, Chalamama. Voilà. Ah, nalingi bino mingi. Naoke malembe. Ferre abeteli biso concert à live esepelisi peuple congolais. Bandeko, to encourager moi mobali wana. Parce que harmonie na dynastie nde ezoya eyela mabe. Komona da biloko Ferre, lelo Ferre akomi sollicité par tout le monde. Bracongo eya, Bralima eya, Babetesco, Bambasafco. Donc tout le monde, on va faire faire les promotions eloko moko boye. Non. Tala, Ferre aza moto tokotika te. Parce que omoni moto osala mama bien, il faut to soutenir ye. Moto azobeta musique à bien, oyo eza éducatif, oyo moto azotala à comprendre, azo retenir quelque chose. Il faut to aider ye, to soutenir Ferre Gola. Ferre Gola aza musicien blague te. Lelo ba papa Lutumba baza te, ba Pepe Kale baza te, ba comment dirais-je, ba papa Luambo baza te. Mais Ferre akoki ko interpréter bango avec toute facilité. Ferre ako interpréter bango bien. Mpo na nga kutu nazalaki na besoin Ferre Gola ayemba banzembo ya kala wana. Oyo ngai nazalaki nango lobi. Ere naoki Ferre aoki ayembi mingi banzembo ndenge abi ya le padre. C'est comme si le padre un moment décevant nga kutana. Ngai nazalaki na besoin Ferre ayemba banzembo na kala. Bon, banzembo ya kala ya papa wana kala. Bongo donc nayebi te parce que eloko ndenge eseke tokangi misu boye omoni Luambo, okangi misu boye omoni Madilu, okangi misu boye okama omona ba papa ebele bakufa, Pepe Ndombe, e banani tokomomona bango. Parce que Ferre aza omoni Ferre, Ferre lelo soki aza te, Ferre akozalaka na place te. Po moto akoyembaka lokola Ferre aza te, na ndenge ya mabe te, bo excuse nga. Moto akoyembaka lokola Ferre aza te. Parce que Ferre ayebi koyemba. Oyokaka bafinga ya Ferre, jamais toyoka depuis babanda kofinga Ferre. Bosala ba critique na bino kaka na français ya Ferre. Non, bosalaka mpe na voix. Mo mpe bovandi mpe na baplateau na bino bocompare, est-ce que voix Ferre na ya musicien na biso, est-ce que ekokani te? Mwa mbala leki nde bolobaka nango, boloba bo en coulisse, malgré tout na tebi boya nango te. Mais bino mo boyebi ke Ferre aleki artiste na bino na oyemba. Aleki mosika. Boko nde boza bino ata Charlie, mon frère, esala yango ndenge bato batunaka yo, bato babandi kozalaka grand chanteur. Il est grand. Parmi les grands de ces pays, totia Ferre Gola na kati na génération na ye, aza unique. Unique. Totie mpenza na kati Ferre Gola. Nalingaki plutôt nasala mwa ba petite remarque par rapport ya live ya lobi. Ngai nayesa bino, moi je suis gauloise, je ne suis pas hypocrite. S'il y a parlé à notre artiste Ferre Gola, à mon boss, naroloba. Wana eza remarque ngai nga nasala. Remarque nasali plus na Kunzardo. Kunzardo, c'était quoi? Lobi. Nalingako mingi oyebi, eza nini? Je sais pas, mais quand mpe ko arranger kotala nanu. Kunzardo lobo futaki na niveau 0. Oyo tosatandaki, on dirait voix na yo ezalaki na problème, toyebi te. Moto nga naokaki makasi mulobi, c'était Dupidi. Nde naokaki mwa lili, naokaki likolo. Dupidi na Blaise Créateur, mais Kunzardo na santaki yo te, c'était quoi? Kunzardo, olanda émission nanga mpona otindelo makasi. Meka mpe kobongisa. Soki boyebi ke concert moko ezali, soit temps ya korépéter, ya kotravailler, c'est mieux. Parce que oyo bosalaka wana, yo omoni koyembi na yo sali. Mais ba bentelo ya YouTube ememela biso. Boya, boyeba te que peut-être que tu étais malade, ozalaki peut-être na ba problème. Bango boya ba sa ba remarque na bango, na ba critique na bango, na ndenge na bango, ba finga Ferre. Sikoyo boye ko ba finga Ferre, neti nga Dorcas boye ko nde vandi boye na osepela te. Po na oya makasi na oya pe ndenge mabe. Po na loba déjà pour Ferre Gola, j'accepte yo comme impoli. Golo a liké, partagé. Soki bolike te, na otomboka. Déjà nalobaki yango, pour Ferre Gola, je suis prête ya comme impoli. Mais ce que oloka, biso tozalaka na biso baimpoli te. Kunzardo, meka un peu kotravailler un peu trop, parce que lobi osepelisaki biso te. Je crois même na bacommentaire, les gens ont commenté, je vis beaucoup de commentaires sur toi. Bato bacommentaki mpo na yo, bato bacommentaki mpo na yo. Donc essaie un peu ya koarranger prochainement. Soki concert à live bongo ezali to concert moko ezali, bongisa mpenza mwa mongongo mpo ezala bien. Biso, ngai neti nga, molimo ndenge elinga baproblème te, baremarque te, bacritique te, mpo na koya avec chaud, nakoya mpenza avec chaud, avec détermination. Pardon, Kunzardo, boyede biso epoma mpe boyedaka biso, mpo biso mpe nayakaka bato na biFerre epaza na bato nde mitu esalaka te. Bato mpo maboma, Ferre epa na bango. Donc eya teke bino nde bozala na bato ya maboma. Ferre epazaka na bato na maboma. Donc mposo tobima, toso mpe tobi tobima mpe tobimaka mpe mabe vraiment, parce que yango tolingaka te. Kunzardo, essaie un peu de arranger, c'est tout. Yango nanga naloba na yo. Papa Hervé, merci. Osali oyo bato basatandaki yango te. Ere oannonce concert ya lipanda, ya indépendant plutôt, bato babaki: "Oh, mwa mobali oyo, baidée eutaki wapi?" Et puis bayuma bavida kala ere bino bosambaka na batelevizio, boyaka nasombi mutuka, boyaka nasali boye. Ere Ferre abongisaka avenir ya bana na ye. Lelo tokoma aloba immeuble ya papa Lwambo, bana na papa Lwambo bazodondwa, Belize Lwambo bazodondwa na immeuble ya tata na bango. Sikoyo yo musicien, kobongisaka avenir ya bana na yo, il faut être comme Ferre Gola. Bagaulois, en tout cas naosingaka Ferre Gola permettre nga naki ofilme kaka baimmeuble ya Ferre. Je vous jure, eloko naosingaka yango wana, Ferre permettre nga kaka. Ferre le padre, pas ouvrir moto ayambo, moto niveau ayembaka, moto akomaka te. Soki kaka permettre ka bagaulois, nakoyela bino baimage ya ndako ya Ferre, mpo ebele baloba baa nango te, baa na rien. Ata immeuble ata ya deux niveau atelemisa nano te, ata immeuble ata ya trois niveau na atelemisa te. Me monoko papapapapapa, parce que Ferre alobaka te, ma azotonga. Ferre, Ferre otonga baimmeuble ba sixième niveau. Mokoko bapere bakopermettre biso tosepelisa bino bagaulois, mpo na moni fo tokenda na bongo. Vu que Ferre Gola alobaka te, biso mo basoldat na ye na basoldate na ye tolobaka na biso, tokendaka nango mpenza bongo, parce que so tolobi ke toloba te, tovanda kimia, c'est comme si bomoi oko tobanga bino, mpo tokende tobanga bino te, tokendaka nango bongo. Merci na bandeko tu bolingaka ngai. Merci na champion Wadol, 1 million de fois. Bon séjour au Congo, Charlie Kunga Chala, mama motema papi mbala. Donc boyeli malamu. Je sais que dans ça direct na yo ya tokutana et c'est vraiment bien. Bandeko bamona Charlie Kunga oyo Ferre Gola bwaka, Charlie Kunga Chala mama. Mbote na équipe nyonso ya Ferre Gola. Merci beaucoup à Blaise Polo, les DG Blaise Polo, pour la considération et continuer à causer la considération de Koubara na Jet Set. On dirait époque na biso toyena makambo sika. Ya bongo. Merci beaucoup à DG Polo. Ya on est tozalaki nango besoin, puis tozo continuer à kokoba considération ezeyaka, ezoyaka, ezoyaka kaka et ça na biso tellement bien. Merci na bayetu bolingaka Dorcas Bolokoko. Dorcas Bolokoko alingaka bino mingi. Like vidéo oyo, partage s'il vous plaît, bolike, bopartage. Mutu tu alingaka kosoutenir Dorcas Bolokoko, mon numéro est là. Remarque na yo, appel na yo esalanga tellement bien. Naza wana mpo na bino, nabundaka ye mpo na Ferre Gola. Merci beaucoup. Bosombela mpe caméra. Boni boye bolingaka naloba, nalingi bino mingi. Bye bye.